Lolo Pichu Kibanda Nzamba Matete. Eric Mandala, docteur des ignorants. Éloge, Akwala, exotique Sabrasa. Ouais, Blaise Crétin. Yata bango pour la deuxième fois. Bonsoir, mademoiselle, ma soeur. Il y a... Merci, petit à quartier. Bonsoir, petit à quartier. Babi Lacoste, tozwaki ba message otindelaki biso toya awa mais avant tokota nanu tokota na lombango te tokobanda nanu toyebi Lacoste toza na Paris awa motif nango eza oza na studio Awa. studio eza évolue ndenge nini? Ouais, studio kitoko. Donc, parmi ba jeunes oyo bazosala effort na label na bango, nga mpe nazobunda, naza jeune oyo nabandi, ça fait moins 4 ans na label na nga Delta Production. Donc studio na nga eza kitoko, nakomi déjà vers, je crois, dans 3 semaines awa nakobanda mixage. Studio ezokende bien, je crois album na nga au plus tard début juin ekozala sur le marché. Album bamisusu bayebi na bango kombo, bamisusu mpe baotala biso lelo bayebi mpe na kombo album te. Album kombo nango eza nini? Album nango kombo nango Corde au cou, donc singa na kingo, après circulation motango. Pourquoi singa na kingo? Mpo bato balobaki Lacoste ayebi mosala oyo te. Ntango nasali c'est par là na prouve bango de quoi j'étais capable ya kosala série wana. Après babia eloko te, naye obetela bango kingongolo. Kingongolo ezali lokola ngonga ebeti po biso otiaka batitre purement africaine mpo de façon tolakisaki ye culture na biso eza na mbonda. C'est ça, bayoki babini mpe bonioma, bacomprendre que le feu, c'est le feu. Naye kosalela bango circulation motambo. Bino boza sur bomonaki ndenge motambo ekangaki bato na terrain ntango ngai nabetaki motu moko te aninganaki, sinon la boyebi. Donc rien à dire na minute oyo tozobetela bango corde au cou mpo tolakisa bango ke succès eza na maboko na biso. Mambo Masia oyebi secret nyonso ya koloba eza te. Donc monde entier bazala pese na boulot na nga, bakosepela. Donc bazala posé plutôt. Lacoste, pardon, excusez nga mpo na kati yo maloba. Album olobi kombo nango singa na kingo, eza na combien de titres? Na français c'est corde au cou, eza na 10 titres. Tolo bango vraiment na lingala, na monoko ya mboka na biso. Eza na combien de titres? Eza na 10 titres. Eza na 10 titres. Combien de générique na combien de rumba? Deux génériques, barumba 8, barumba lokola bamambo Masia, banoko Landu Michuri, barumba lokola bazenite Ntomo, lokola barachel Maninga, bokosepela na koyemba ya Lacoste. Ok Lacoste, lelo tomoni yo obengisi biso awa, toye awa biso nyonso tu, namoni ba tonton en plein Paris, toza awa ebele. Tomoni tonton avandi mopanzi na yo, mais avant napesa ye maloba, nakolinga yo moto oza vraiment mopanzi na ye oyebisa biso aza nani, ou bien aza kaka bapeti na yo otambolaka na bango, ou bien aza leki na yo, frère na yo, papa moko mama moko, ou bien cousin. Oyebisa biso aza nani. Merci, petit à quartier. Ye azali Maserati. Omoni Didier Lacoste azali jeune oyo aozaka partout. Donc lelo na Paris bayebi oyo nasali na culture ya Congo, na musique ya Congo. Jeune frère ayaki epa na nga mpo omoni bajeune mingi na génération na biso bakóma kobanga kozwa bamusicien et surtout ya poto, ndenge bavie na biso banda kosala. Mais nga na bi lelo non, Maserati c'est un beau gars. Ozomona petit, c'est un jeune, il a l'avenir. Pourquoi pas namema ye na Kisasa tosala mosala yango na engagé na groupe nanga. Maboko mpona ye so bosepeli na ye. Lacoste, oyoki olobi oye ozwa ye omeme na Kin mpo bokende botravaille ensemble. Biso toyebi ke na Kin bamusicien bayaka kokota baorchestre mpo baya poto. Oyo yo lelo omemi yango lelo na kati ya mboka mindele, ozozwa musicien na mboka mondele omeme na Kin, charge wana Didier Lacoste okokoka? Olobi bien, olobi bien. Mpona biso oke makambo oyo biso deja tobanda makambo ya production kala na Delta. Botunaki nga, nayebi ndeko ndo moko atuna nga: Lacoste, okokoka? Mais Guy Bastek témoin, totine Kisasa ya cordon groupe ti lelo tozokoka. Eza mosala na nga. Baninga babangaka mpo bayebi ke bakokoka te, bayebi ke Lacoste akokoka. Mpo ndenge ngai namoneli ndeko na nga mobali avandi mopanzi, bote etondi ebele, pembe ebele. Balobi mingi bana poto, bajeune ya poto bazalaka so bakeki, balingaka bazala na situation moko ya bien. Ye fo azala, azala afanda esika moko ya luxe, azala te. Sikoyo yo okokoka kosupporte baséjour na ye na Kin? Yebisa biso nanu. Bokobanda ko fonctionner ndenge nini yo na ye? Merci contrat yango oyo ezali nga na ye de deux nakosenga na ye moko botuna ye po nga nabengi bino bapanzi sango pona nalakisa bino ke botala orchestre groupe ya Didier Lacoste eza kaka pona Afrique te eza musala lelo tozwaki ba jeune ebele boyebi tozwaki bango na balabala bazalaki na eloko te donc bakomaki na bandaku bakomi na bamituka Pe bakomi koloba na ba TV oh balongoli biso pona mituka boye. Pona kolakisa bango ke eza bongo te. Tala ba Maserati bazo kota. Nakoti ki baseti. Nga nakosaka te. Il fallait mettre Tshoura aloba Lacoste okosaka te. Bango masiya so na bi bongo aloba akosaka te. Donc ça veut dire que Bonsoir Vanessa. Avant de commencer, je vais me présenter parce que ah. c'est la première fois que na présenter l'émission na yo. Moi c'est Vanessa. Enchanté maman. Merci. Euh, tomoni avant de commencer non bana tomoni o présenter euh, musicien na yo mm. nangi na bango na ye mm. nayeba avant aba aya epa Lacoste mm. abandaki kosala nini? Ouais, na na ndosalaka musique oyo tosalaka nde tosalaka nde ezalaka nde ezalaka na bakati na kini oleka na baorchestre boyeboye mais nga mpe na na poto na ndosalaka musique normal tranquille. Te nabeta na orchestre ya moto te. Te nazalaki président te, nazalaki artiste, nazalaki kaka artiste musicien. Sikoyo nde na orchestre sikoyo pa Didier Lacoste vraiment acadre nga quoi. Artiste musicien donc banda osala musique yo moko na ndako osala musique yo moko na ndenge na yo. Ouais, on peut dire ça comme ça ndenge oyo olobi. Eloko nini epousse yo okende kota epa Didier Lacoste? Bon, nauti répondre yango kala mingi te pa petit ya quartier. Nabi aza parmi les grands, parmi, parmi les grands ya ba ya génération na bango, grand chanteur. Nayebi ki avec grand, grand chanteur a encadré nga bien. Namonaki kaka ezali Didier Lacoste vraiment. Omonaki kaka ezalaki Didier Lacoste. Voilà. Nazonga sikoyo epa Didier Lacoste. Didier Lacoste. Ouais, ma sœur. Eloko nini epousse yo ozwa musicien apesi kombo te, excusez nga. Sparrow Maserati. Sparrow Maserati. Sparrow. Eloko nini epousse yo ozwa Sparrow? Eza trop ya ba ya manque ya ba musiciens oyo balongwe yo bien eza kaka ke non po osepelisa ba fans, osepelisa ye. Non ma sœur, nga moko na grand chanteur, nga nakobeta banda lelo ti lobi na oyemba. Mais na na Donc, ozalaka toujours na besoin ya ba musiciens po ouais. accompagnement wana esalaka bien. Yango nalingi naloba ndenge na répondre yo donc ndenge ye aye nafandi na poto naza na studio namoni petit moko akoti azobwaka natuni Cyril kina ngai nani wana azoyemba na couloir ayebisi ngai non petit moko boye sparrow ah benga nanu petit yango bienvenu makanga akoti ye nayesi mambo oyoki ye ndenge masi abi ayoki ye na timbre mabiala nabi non c'est un petit qui chante bien abi vie na na posa nakende kini nasala boulot soit ma place ma soeur na oboya petit ya boye ndenge tala ba présence ya boye. Est ce que bosepeli nete maboko mpo na yesu bosepeli banzele bazokweya danse babi mais non mvama bapetit tout tozali nango na studio babi mvama vraiment kende na eza mpona bamusicien te ngai bamesana kozwa nga bamusicien mpo ngai na meilleur jeune oyo na encadra bien omoni bamosusu basalaka bamusicien te mpo baza bafoutere ngai nasalaka bamusicien mpo naza meilleur Donc nako banga musicien te. Bango tout na generation na nga bayebi ke nga na grand chanteur koleka bango mais naza tondolo na kuna monoko na critiquaka te. Babangaka ba musicien po oseka soki musicien alati basket lokola ye tellement akutaka poto omona bango bango molenga mpo na kozwa ye te mpo nga na mokuse musicien na molai koleka nga basi bakolanda ye nga bi te nga nakozwa eloko wana te nga na géant nabetaka danse Petit akoya na ye ata aza nde bogar ayaki basket bamoni bakolanda ye wana etali nga te tala bamasali bango toso bamasali nde baza na babogar bango donc bokotuna bango bambiyano bakoyebisa bino ke Lacoste aza artiste moko complet aza complexe te mpona kende koluka bamusicien nasalaka nde bamusicien c'est ça mama. D'accord, tobeta omoni sur moke ya album na yo tobimisa album. Merci. Album obimisi par rapport ya ba génération na ndenge obeta génération na oyo baza mpe na marché obangi bango te mpo toomona mwa babe soki bazobima mikolo bana moto makasi. Non ma sœur, musique eza ya moto nyonso eya lokola biloko ya kolia te lelo yo kolamba nzungu eleki mpe moninga mwasi mosusu donc eza ndenge wana kokanisa te ke musique eza kaka ya Didier Lacoste non nakobanga bango mpona nini toza ebele na Congo faut tosala honneur ya Afrique mpe ya mboka na biso Congo donc nakanisa te ke musique ya Congo ebanda na ngai ekosuka na ngai non Lacoste aza musicien akotia kaka oyo aye po peuple nde asepela mais c'est pas dit que Lacoste soki baninga mosusu basali nayoki motema evimbi nakende koluka talaku na bango non nga aza bongo te. Naobanga mpo ani nga naleka bango tukala. Oh, nayebi te nayebi te zwa bango tuna bango babangaka nani bango non polémique na goût te bango balukaka ba musicien bayembaka lokola nga mpo batia baalbum na bango ka oh mais nakotanga nkombo te yo oyebi non nakotanga nkombo te nayebi balukaka ba musicien bayembaka lokola nga mpo batia bango ka donc ça veut dire que nga naza danger et puis je sais comment est-ce que je fais mon travail. Donc na na temps kutu natala bango te so ba petit zambota bazoya lelo tolongoli kutu kombo wana tokomisi ye Maserati po bamoni boulot na nga donc nakotuta tolo te peuple nde bazolanda nga na bino ba journaliste bato bosalaka biso bolobaka verite na masolo omoni vieux King Kester aloba na nga bi petit vraiment soki nazobeta album oyo this is me foka nayemba na yo eh, na biso na masa no moko po anivi aloba na nga bongo botala tabula avant kufa asala album Abe na nga Lacoste soki nasala album je vais chanter avec des petits comme Lacoste. Donc ça veut dire que toza ba jeunes oyo toza na avenir mais toko tuta tolo te. Botala biloko ya ba Tabu Ley ya ba vieux tout ba mikolo tout bakufi na ba oyo bayali. Okotuna ba vieux na biso wana nyonso nakotanga ba kombo te ba biso non Lacoste c'est un bon chanteur. Donc na ba classe ya ba chanteurs oyo esi ba confirma nga esi na confirma. Yebisanga na kobanga nini? Po bato tout bana eteni ya mabele na bango. Moto mosusu aza na bato basepelaka na ye, moto mosusu aza na bato basepelaka na ye te. Donc Lacoste aza na ba fanatique na ye lokola nde nafandi bo namoni jeune na ngai ye aba na ngai mpena vie na lela yo banda kala mpo ntango oyembaka esalaka ngai bien na na posa to travailler funa yamba ye na esengo c'est ça. À propos ya album na yo. Merci ma soeur. Ezo parler sur quoi? Album na nga ba nzembo oyebi kaka biso on est des africains on est des congolais toyembelaka bolingo toyembelaka bolingo na mwasi non toyembaka mpe vie sociale ya normal nde tokutanaka boye nde tosalisanaka toyemba yango mpe bon bahistoire eza ya bien mpe masolo na kati neti ya mamo masiya nakoloba nalobeli vie ndenge ezokende malgré tout eza na lisolo ya bolingo mais tobeti lisolo mpe ya vie Mambo Masiya eza makasi donc soki boyoki titre wana koyemba te mpo bato bakoma koyiba ba virgule Lacoste akoyemba ndenge nini toluka moto moko akokani na ye ozomona na ye laboratoire ese nga nakosi kibase ah, donc eza yo oza awa na poto bongo orchestre na yo ah. na kin orchestre eza na kin tozala na kin lelo toloba bien musique ebetamaka susu te donc biso tout tosalaka na kin yango nayebisi leki tokende na ye na kisasa Makambo tout eza na kisasa kuna. Non chef na bango azali petit na nga parfum du vin Coco Mampuya azali Alain azali secrétaire ali donc euh, orchestre eza bien organisé le pauvre nde toyaki na ba Guy Basket baza ba cordon groupe tozalaka nde na kini ye wana donc euh, toye tozosala boule toza nde bato toza batondolo tolobaka nde trop te Eza orchestre oyo bato bawutaka ba poto bayaka, bawutaka ba kin pe bayaka, c'est ça. Donc awa pe noyau dur efanda lokola ba Mary Mukeba bazali, ba Pitshou Kibanda, ba Mabo Masiya, ba Tino Labo donc eza orchestre oyo ba Boso Doma oyo eza organise noyau dur à Lacoste bato ya mbongo ya makasi bazali, c'est ça. Label pe ezali. Bozo boma ba cameraman bozo boma maman na biso presentatrice nazo mona ye te. Normalement il faut nazonga kin po ba zambota basala mwa deux mois mona ba masa na ye. Na album oyo aye ayembi te. Ayembi deux vocal, ayembi deux vocal, asala mwa eloko mona ba masa na ye, bamesana basala clip ya generique et puis nazonga awa na mai après tobimisa juin. Namoni ozotia ye plus liboso. Te nga moko nde kolo Par makambo. rapport ya ba musiciens nionso. Te nga nasalaka na nga bango. Bango nde ye moko motema nde ezalaka kofungwama. Un jour soki neti nazolakisa ye na mbi nga nabengi bino. Po nalakisa bino ke nazala mutu, naza mutu oyo nalingi ba musiciens, nalingi musala na nga. Nabengi bino boya tosala image po bomona pe musicien nga nazui. Kita ye moko soki akomi mutu lobi, azala reconnaissant, c'est ça. Eza mabe te soki nazobimisa ye, eza mabe te. Ok, merci. Merci ma soeur. C'est gentil. Nakoki ko sukisa na maloba oyo Vanessa alobi, ozobimisa ye liboso, ozobimisa ye liboso po ye aza djika te. Nga mona adjika kalavaye. Te biso tolobela ye, tolobela ye après, tozobimisa ye liboso te po ye adjika te. Tosalaka musique po nga naya na public, ba petits na biso tout na kin ba na public, ye pe Maserati na public, Guy Basket pe cordon cou ba na public. Donc tango tokotutana biso tout na ba Tino Labo esali orchestre mobimba ezalaka bongo. Politique orchestre ezalaka bongo. Ya lokola Blaise Lobobo, garçon moko nayebi ya mbonga yolo, tokutani banda kin. Mais ti lelo asoutenaka groupe na ye. Vraiment donc ça veut dire mutu to aza très nécessaire na makambo oyo. Meme yo toza na posa na yo yango tobengaki yo na avis na nga Shuami. Paul Lacoste toyoki ke olobi ozo meme na kin voyage na bino mibale bokokende bokokende naye nzela moko ou bien yo yo Te okokende faut na tokende nzela moko ndenge na bengi voyage bino eza awa pour quand? ndenge pe na kobenga normalement biso nga nakokende Dubai nake Dubai pona pressage ya biloko. Yango mbongo kaka bikende bizonga yango mbongo yo olongolela biso musicien awa penza na poto omemi ye na kin Non Lacoste eza mbongo musala eh. nde omoni serieux ya musala Mbongo nanu eye te tozo debrouiller mais sur ye musala nalingi yango mingi yango omoni ezo tambusa biso bongo tango naye leki amoni pe makambo ezo tambola yango omoni leki abi tozonga nde kisasa donc so na ke boye ye aza ne dejà je crois na 2 3 semaines bokomone dejà na ba emission ya kin akozala dejà na kin. Nakosepela vraiment tomona ye pa sœur na nga moko tantine Mamie Lela Ah ouais, na ouais. Karibu tokozela Merci. ba image Et puis koleka nde tozosala bomami napesi ye bambote bango mami napesi ye bambote kote akolanda biso eh, ye moko te ya bapeso denono ya ngumba napesi bango surtout bambote mpe nanga mpe kalonji po nga na ye tozalaka mwana ya collaboration nalekisaka baimage na ngai epa na karibu epa tantine mami banola mpe baza na bango madinga banati lokole mais mingimingi tantine mami merci Lacoste ozokende ne kino ozokende na ye azala avanda wana libela ou bien akobanda kosala va et vient akozalaka akozala mingi kin ou bien akozala mingi poto. Bon normalement nga na ye eza lisolo te ke ya kotengama nga na mwana poto nayebi ba makambo ndenge ezalaka soki prez na kele mosusu na renouveler azongi na ye oyo eza orchestre ya mwana poto nga mona na mwana poto nayebi makambo ya poto aza na besoin asala makambo na ye moko boye azongi na ye asali mwa 3 4 semaine aye orespecte masolo nga na ye soki akimi arate gaz mpo biso nde kolo mopepe Biso nde toyebi ke non petit ndenge aza awa azokende. Akima ndenge nini omona bino bokomo yo obandi nzela ofongoli nzela parce que yo moto oza moto ya liboso obengi biso na ba telephone toya ozui musicien na poto omemi ye na kin omona bokomi kosala eza nango eloko okomi kosala bongo pona bozalaka lisusu na na droit wana te ya kozwa ba musicien oyo ya kin bozwa bango visa po bomema bango poto yo bokomi kozwa ya poto bomema bango na kin Non, c'est pas ça. po ezaka facile ya billet moyen okotisa passeport azwa visa eza Non, nga na raisonnaki nga na bino eza mabe te soki le mosusu mpe nazwi moto ya poto nakende kisasa mabe nini ya mboka na biso abotama papa na aza mwana kisasa aza mwana congo soki akesala na congo na mosala alingi faut ba encourager bobetele su maboko s'il plaît aza premier jeune na génération oyo ah, bozwa motema ofungama petit ya quartier Lacoste na olinga tozongisele maloba apromettre bafan na ye mwa liloba apesa bafan na ye oyo baza na kin oyo bakolanda biso na ba fan na ye aya kota po tokozongisa maloba na yo epa yo nde fo yebisa bango mpo bino moko moko tya batitre bitielela te ngai nazalaka bongo te yebisa bango ke na minute oyo première jeune na génération amemi musicien na kisasa c'est Didier Lacoste sikoyo olingi titre ya émission totyaka bongo mais fo te nalobi bongo mpo batitre ekomaka komona oh Lacoste boye Abangi mutu boye non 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 non. Alobi mutu boye na yo na milobeleli titre na ngai. Topesa ye maloba toza ebele tosalaka mosala moko mais biso surtout toza ndenge moko te. Même yo kobetaka surtout ndenge osala na ya na ngai ya vie na biso asala biso somme ya lelo. Donc nayebi ke sérieux esalaka. Et puis nabosani te baninga tout bayaki ya Blaise Lobobo. Donc euh, napesi bango mbote epai ya Serge Kayembe kuna na Kisasa ndenge émission eleka Kisasa. Tozongi topesa maloba pani après toko clôturer na yo. Merci ma sœur. Tokolinga oloba na ba fan ya Lacoste mingi oyo baza na kin na na oyo pe baza pe awa na poto mwa liloba nini oyo okoki eloko nini ya sika ozomemela bango na groupe? Bon euh, nakoloba ndeti euh, eza kaka mosala nalingaka mosala oyo mingi nakokende na vwamba na kini leader na ngai nayoki esala mosala nayoki esala bobeta boulot naye kobakisa ata mwa 3 personnes na ngai na nsima vwama Mama Viviane Pova, mama na elikya, mama na liloba, mama na elonga ya biso ya Nzambe. Pasteur Denis Lessi, Pasteur Achocho, Naine Labile Nanu, Chaline Daina na Nairobi, Boutique Francine na Kitambo, Chabani Record, boss de boss. Felix Automobile, makambo tosololaki samedi na pokwa esali ngai. Eric Mandala, Willy Mandala. Projet d'avenir na ngai ezalaka un jour sango abenisa ngai. James Lopez. Wana motema na ngai ekozala na esengo ya la vie. Mariam Lambi ya Andre. Mesamba Blaise Itofe. Mais d'après nga mokolo yokoye kozala lokola guvernema bazwi lipanda Willy Mondo Jens mais les jours ekozala note na bacalendrier Gelar Mambo Tropicana partout nga nalongi etumba ye Tilia Nice. Nicole Matida. Ngako na banga banguna te, na banga se Nzambe na nga. Ala. Oshilo Kinzonzi. Elonga ezali. Gaspard Love, Lili Mushi. Enga. Nicole Lombi. Toura Mboma. Youssouf le Camerounais, Didi Coccinelle na Bruxelles. Ezalaki soir ordinaire ebongwani ye na bakoshema. Champion Chirichala na Luanda. Joni yebaka soki mvula ebeti ezali boyo tolona ekola. Gilles Manswa na Brazzaville, Melvin Mboma Miracle, Mafe Pétrole de PDG. Nalingi yo mingi Félix Automobile. Georges Mafuba. Atolamuki na ntongo pema na yo gu kosimbi talatala te po te ekopela mwinda na ezaleli lolenge ya papa na krisue na ezaleli lolenge ya papa na yesu engo oh. Félix André na Assemblée nationale na palais du peuple balobi yo nde oyebi valeur ya basi oh, Félix nga na mituni mwasi na ndako ya libala aza mombwa mobali. Fidèles amis téléspectateurs de Baraka TV, cher internet de www.congovibration.net. Alors nous sommes ici avec Lacoste Muketonga, Obnomo Boyebi Banakin, Tobete na tuli solo mingi mingi te parce que Boyebi c'est un grand musicien. Il y a cinquième génération oba oba simbi mouvement mikolo yo. Tozaki na bango juste tout à l'heure na musicien na ye oyo azoke aomema na Kin. Tozala bango awa na bamaster na ye, tomeka un peu kotuna bamaster na ye, bapesa avis na bango selon des camarades na bango alinga tika na ye. Donc poto ake vraiment Kin, donc boule na bango eza nini, idango eza nini, bango mutu bapousse ye ou bien master bango mpe alinga mpe ya musique. Bonsoir. Bonsoir. Omeko se ko se présenter un peu na site ya na congovibration.net, ba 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 oyo bayebi yo te, bayeba kombo, oza nani? Bon, bonsoir na Congo Vibration.net. Moi c'est Ami Gongombo. Mokonzi ya cette commune. Autrement dit, Masanga Noli Tambo alobaki, apesi nga susu 20 arrondissement Paris quoi. C'est moi bien. D'accord, tomoni master na bino donc anga tika na neti kaka poto ake kokote pa Lacoste, bino boki oconseille neti nini? Bon, conseil kuta kopesa sport te, sport aza mokolo. Lacoste, c'est un déjà grand leader ya mboka na biso Congo, asololaka déjà bien. C'est bien mpona Sparo mpo tozoluka nde to avancer, toluka to reculer te. Lacoste eza déjà pas. Lacoste aza déjà moto monene, abetaka déjà balibanda mboka. Kala mingi te ota kobeta déjà awa na Paris awa pa ma Claudine Kino ezalaki plein carré, Lacoste azalaki wana mare Masanga Sparo ayembaki te, mais ya tour oyo tokobeta mpe kaka na Paris, mais Masanga Sparo azala wana confirmé, eza bien pas Sparo pas Lacoste déjà ça va. Mwa conseil mokie na Sparo mpo obike no aa mwa moke te, aa mokolo elo nyoko oyebisi ntango aokie kini et surtout ke ye mo ndenge abeti lisolo na kati ke no vie na ye Lacoste aza play aza cool no oyo okoki koconseiller ye ntango oza na orchestre? Na opesi baconseil ebele, surtout vraiment nde en privé mpo Sparo aza masanga. So opesi conseil en public, bato bayokaka amigo alobaki boye mpo wana osalaki te wana faux. Te, mwa mokera mpo bamasta mpe bayokake no te olobaki. Bon. Oyo te amigo alobaki yango mpe ke no na caméra Congo Vibration. Te, nakoloba na ngai mpena na caméra Congo Vibration mpona Sparo Zambota, mais mingi bato bakoloba mambo mingi mpona baconseil ya Sparo. Ngai mpena nakoloba ngo na public te mpo Sparo nde nasolaka nde mpo nalokaka na Sparo nde nalokaka na Sparo Sparo na Couloir papa na Emilia e Kelia Bogar ya pamba pamba te, donc eza devoir à domicile. Oyo master na nga, tobandi lelo te, ba 15 ans yango oyo. Nasepeli mingi komona ye azo évolue kaka ndenge akomi pembeni ya Didier Lacoste Mvwama. Donc bafleur ebele mpo nabwakelaka ye toujours mpo ya mosala na ye. Po motu oyo soki olingi master wana, babwakelaka toujours bafleur. Soki obwakeli fleur te, seke oza jaloux. Nasepeli mingi, nayebi boulot na ye na coulisse nanu ya biso na biso, nayebi boulot na ye kokóma mpe pembeni ya Didier Lacoste. Nayebi ke chanteur, po motu ayebi Didier Lacoste te akosi. To toyebi ke akosala baboulot evanda, makambo evanda, baencadre kitoko. Place oyo erataka mwa moke, Mvwama kovandisa yango. Place oyo mpe ekendaka mwa likolo, Mvwama kopoza yango. Donc naa na mingi ya koloba te. Donc naye mpona kosoutenir master na ngai Zambrota. Donc courage kaka, akende liboso. na kati ya mouvement ya Didier Lacoste. Donc soki nakotanga mwa deux personnes, nakobwaka petit frère na nga Dieu leve Manji, nabwaki master na nga Zambrota, nabwaki famille mobimba. Donc Costa Couloir, beauté en domicile, donc devoir, devoir à devoir, oye okimi. Merci. Bonsoir papa, tomoni yo pembeni ya Sparrow, tongi toyeba oza camarade na ye, oza proche na ye. Déjà pour me, pour nabanda bien, représente d'abord, c'est Francis Mba le récupérateur. Ba oyo bayebi ngai te, ba oyo bayebi nga, ba oyo bayebi nga te, bino wa boyeba, mais ça c'est Francis Mba le récupérateur. Donc nde na ye awa na micho nayaka na soutenir masa na nga Sparrow Zambrota Zambrolov, mikolo baobenga ye Maserati. Donc na minute oyo nde naolobaka, toyeka tosoutenir mwana mai wana. Kutu aza kutu master kutu te. Donc question tuni ya master wana, aza master te, aza frère, famille mpenza ya famille. Peut-être tolokaka wana, donc ezalaki master te. To tolokaka ngai na ye, ezala master te wana mpenza famille. Na minute oyo kaka tosolola kaka, mwana mai ye yo as'intégrer na mouvement. Donc bondimaki epaki? Mais ya boulot, eza boulot, mama. Akota atika nyonso, akota ne vie ya musique, botiki ye, botindi ye mpo na mabanga to nini? Na kotika nyonso wana, wana olobi mabe. Willy Kabana, Nadia Lopez. Na Nairobi botala Johnny Lopez. Mira Makolo. Mobali mbinga bakali te, biso basi tolingaka. Eliana Smith. Oh, professeur Paul. Valene. Osanta. Kondi. Nga na mituni, mwasi na ndako libala aza mombwa, mobali te. Lionete Makobo, Varis Mvwemba. Nayebi na mokili esalamaka boye, malere ya moninga, bisengo ya basusu. Ndeke apumbwaka na likolo kasi akufaka se na mabele. Esalama bongo. Fogitoro, le pétrolier finance. Claudine Beloko. Premier riche du monde, Jiri Oti. Wapi mare Madoe na Berlin? Lisonga. Nani Panzwe, nalingi mingi. Dani Losambo. Atalamuki na ntongo, pema na ye. Prisela Kano. Soki asiliki ye, nga nabondelaka. Buda Félix André. Koma soki abeti démarche, nga nale. Félix Matonda André. Oh, oh, oh. Mama Marianne Lambi André. Félix Automobile Hyundai. Demou de Bruxelles. Blanda Fion. Julie Mambweni. Willy Mimbo na Bremen. Félix, bolingo ekomi komata ngomba. Fabrice Mazoki na Richmond. Tokomi mpe na suka, tosukisa. Oh.